chapitre 6, versets 17 à 23. Épître aux Romains, Mukanda Ntoma Paul a commandé Batuna Rome, chapitre 6, versets 17 à 23. Tangi, Marc chapitre 10, versets 46 à 53. J'ai utilisé la Bible Lingala, et Natangi na Kombo na Yesu. Verset 46. Bongo bakomi na ville ya Yeriko. Tango Yesu alume kuna na bayekoli na ye, pe bato ebele, amoni mutu moko akufa miso. Azalaki kofanda pembeni ya nzela, pe kosenga mbongo. Kombo na ye Bartime, mwana ya Time. Awa ayoki te Yesu ya Nazareth azali wana abandi koganga. Yesu mwana ya Dawidi yokelanga mawa. Bato mingi komi kogangela ye akanga munoko. Kasi alekisi penza koganga makasi. Mwana ya Dawidi yokelanga mawa. Yesu atelemi alobi kobenga ye. Bongo babengi ye pe balobi ozana makila malamu. Yesu azali kobenga yo telema. Bongo abwaki kazaka na ye apumwe pe aye epai na Yesu. Yesu atuni ye, olingi nasala nini mpo na yo? Moto akufa miso azongisi muteo, nalingi namona lisusu. Bongo Yesu alobi na ye, kende ondimi na yo ebikisi yo. Kaka na ntango wana abandi komona pe alali Yesu. Romains chapitre 6, 17 à 23. Verset 17. Yango wana topesa merci na Nzambe. Pamba te bozalaka bawumbu ya masumu. Kasi sikoyo bokomi kotosa na motema moko mateya oyo bozwaki. Bosi bolungwa na bawumbu ya masumu, pe bokomi bawumbu ya makambo ya bosembo. Nazali kopesa bino ndakisa ya makambo bomonaka epai ya bato. Bokoka koyeba ntina ya mateya oyo. Liboso bomipesa lokola bawumbu na makambo ya soni na ya masumu, pe bokomaka banguna ya Nzambe. Ndenge moko sikoyo bomipesa lokola bawumbu ya makambo ya bosembo, bokoma bato ya bosantu penza. Tango bozalaka bawumbu ya masumu, bobandaki koboya makambo ya bosembo. Bozalaka kosala makambo oyo ezali koyokisa bino soni lelo. Bongo bozwaki nini? Suka nango eseliwa. Kasi sikoyo bosi bolungwe na bawumbu ya masumu, pe bokomi bawumbu ya Nzambe. Bongo bosi bolamu bokomi batu ya bosantu penza, suka na yango nde bombo ya seko. Pamba te lifuta ya masumu ezali liwa, kasi likabo ya ofele ya Nzambe ezali bombo ya seko na lisanga na nkolo na biso Yesu Kristo. Wana tobelemisi apotre mpona mateya oyo, mpona kolimbola ngo, tozali kotelema mpo toyamba uniforme. Haleluya. Amen. Nani mokonzi? Yesu. Nani mokonzi? Yesu. Nani mobikisi? Yesu. Beteli Yesu maboko makasi. Yesu maboko makasi. Soko lelo mwana biso na kati ndako ozali banda betela Yesu maboko makasi boleka. Abandeko baso balimisa biso ndenge 2018 ndenge baba alobi eza témoignage napesaka ntango nyonso soki nakomi na paroisse moko. Mais
nalekaka na mboka oyo kaka na sanza moko kobanda na Kisambi, Bisika, Kifuma, Kisanda, na Keiti, na Sefu, na ekozonga na Kalama, na komi na Mingadi, uto komi na Mingadi. Nyonso wana na bolingo ya Nzambe, na senge pa ozali okoka kofanda to solola bien. Amen. Solelo bisusu na moni Kifuma na lolenge mosusu. Kifuma toyaki na se ya nzete toluki tokanga bashi tokoki te tosambeli na se ya nzete kaka ndenge papa alobi babandi komona biso lokola politique epuis balobaki ya koleka tro nga na pete nyonso eza monguna mpona kodécourage mission oyo nzambe bapesaki biso me biso tozalaka liboso ti lipai tokomaki tolongo na nzete ndenge papa alobi toye na bashe e lelo nzambe asali biso ngolu puke tozala na kati ya ndako losambo ya lelo eza fete monene mpona biso bana ya Kifuma na bana ya lesauveur ezali losambo moko ordinaire te to ya dimanche nyonso te mais ezali dimanche moko spécial ya lolenge mosusu oyo tosangisi na bandeko ya bitonga mosusu baye kosangana na biso elongo moko na Kifuma lelo yango nalingaki napesa témoignage wana po tokundisamaki mingi non seulement na bato mais na lolenge mpe nzela na mboka ndenge ezalaki mais toyikaki piko po tokóma ti lelo mais po tonga eza kokóma na suka te. Alleluya. Po tonga ndako eza kokóma na suka te. Eloko eza monene eza ke totonga nzoto na biso. Totonga nzoto sikoyo ekoma esika oyo Nzambe azofanda. Yango na lelo ezali mateya na biso, teme na biso elobi boye. Temple, symbole de sainteté. Tempelo, elembo ya bosantu. Temple, symbole de sainteté. Soki ozali temple, il faut ozala saint. Saint na maloba na yo, saint na misala na yo, saint na etamboli na yo, saint na kati ya liloba na Nzambe. Temple, ndako Nzambe, lelo nalingi naloba mingi te po tozwi ntango molai. Ntango molai ezalaki ya pamba te. Soki natali bayembi ndenge bayembi bilamba na bango epoli epai nafandaki nazoka somo. Je dis, est-ce que mutu akokoya kaka pamba boye aya kobina apola alaya na mabele na miso ya bato ebele boye? Alors soki namoni yango ezokobuye motema na ngai nazokoki wi Nzambe ya solo azali awa. Epuis koyemba na kobina eza mosala monene. Obika oganga Yesu ayoka yo ata kui musika abaluka ata nasono bobenga mutwana bobenga ndeko wana ya Kifuma wana ya bobenga ndeko na bisika yawa asi alobi trop asi aleli trop akoti danganga mingi ebele koleka mais lelo na ki voix na ye na int donc bobelela ndeko wana ezali kobelela ya suka na ye yango wana parce que Yesu abandaki koleka occasion to libako monene mpo na ye ayoki ke Yesu azoleka. Mais yo oyoka mate ya combien de fois Yesu asalekela mbala boni na Kifuma awa tango boni soleka mbala boni ata biso te me basali boni baleki awa oza na Kifuma oza na Kalama oza na Nsanda oza na Bisika oza na mboka mosusu. Yesu asalekela combien de fois
oyo yo otiaka yango kaka te me mais soki na makambo ya bokoko oza motu ya liboso ya kokende kobipesa kuna mpo ozala chef kuna me na likambo ya nzambe oza motu mosusu oza mopaya me mokolo aleki yesu aleki na nkalama aleki lelo na kifuma mpe nazosenga ndeko moko aza awa boye na se ya motema na ye andima ayoka ke yesu yo nazoleka aganga na motema na ye ke yesu ngai oyo yesu mobikisi tala ngai oyo naza na kifuma koleka ngai lelo te nalingi te likambo wana esila lelo yesu abaluki kotala yo epo ya bifoyi loba na ye aya me ata baloki kopekisa ye lokola ezalaki likambo ya suka mpo na ye aboye koganga te azokontinue koganga c'est-à-dire que yo continue toujours ya koespere continue toujours ya kozala na elikia eke yesu masiya akosala il faut que ngana otongenga lokola na il ne faut pas que tofala na kozokongenga mais na mitema na biso ba problème ndako oyo etongami pour que yo oya okota awa obanda koganga yesu ayoka yo abaluka tala yo opose le problème a régler problème na yo et pour soki a régler otémoigner ye bato bayoka ye balanda ye est ce que yo aussi otémoigne nzambe na yo temple symbole de sainteté yo ozalona oza temple esika yesu masihi alingaki kofanda ongenga eske akokota ongenga so il faut azala bongenga mokristo il faut alobela yesu likambo na ye parce que ye nde mopesi liyano okoki jamais kozwa likambo na yo oyebisango bato mosusu mpo bakozwa mpe eyana likambo wana te ezala biyano mosusu ale molimo il faut yesu masiya aya koregle yango na molimo ntango moto oyo asiakaki yesu masiya ke nalingi namona il y avait pas de problème abiloko biomona mona yo osolobaka mokolo ne eza likambo ya miso eza likambo ya kososola ke yesu masiya aza awa aza na yo akokoko kati na yo okoma temple symbole de sainteté okoma ndako nzambe elembo ya bosantu bosantu na kati na lolenge na yo ya kozala bosantu ekomonana lolenge mosusu te ekomonana kaka na yo moko lolenge na yo koyamba efandeli na kati na ndako na église de Dieu il faut ezala biloko mibale oyo eza kobalana amen amen nalingi na mema mosika mingi te mpona dimanche moko spécial mais nalingi nakende un peu tout droit na Romains chapitre 17 verset 23 wape epai bible elobi na biso ke liboso bozalaki bato bipesaki na makambo mingi ya mokili bonganga kindoki kisi okomaki adepte c'est-à-dire okomaki mosali ya biloko wana na yango ekomi ekola eloko na yo ya nzoto amen amen bato basi bayeba yo na yango keso mbasotindela motu kende mpa na mama soko na kifuma okozwa yango epa na ye osopesaka 1000 francs apesi yo yo okoma spécialiste bayeba yo ke oza ndenge wana epuis bato banso bakomaki basali na yo mpo bayaka epa na yo bazwa makambo mabe basala bandinga na bango mais entre temps ozali mokristo alleluya est-ce que tous la malamu entre temps na yango oza mokristo oza koya na kati na ndako ya nzambe bati langi ya kitoko oza kobina
oleki liboso obi toki bapesi yo bisono parce que obini malamu ozongi na ndako oshanandi bana nzambe azasongisongi vraiment donc so olingo teya nzambe aleki liboso na yo aye deja koteya apa baye ndia wake na moi oza sunungutu ndenge mo kitoko avec une très belle couleur avec de beaux yeux so kotali biso na ye il faut symboliser na couleur na ye mais ça comme na kutu a changé elongi a comme moto mosusu quand j'ai entendu ça je dis ah Dieu que nous soyons élevés tu sais parler à tes enfants na yo qui est cerveau donc c'est pour dire que il faut qu'on y ait un acte nzambe pour pas mona yo kozanga au Christo mais ozala ndako nzambe ya Yesu Masiya temple symbole de sainteté Yesu akota afanda bongo soki obandi kobelela aya alobi bozalaki na ntango wana à tout moment kovisite bavoyant okana komona bato lakisa maboko na bakanga ah oui papa na bino c'est lui qui a fait cela c'est ton père c'est ton frère bato bakoma na baconflit na bafoyer bakabwana bato mosusu bakufa na souci parce qu'il est innocent donc tout ce qu'on a dit contre lui akufi na libota bolobi keno akufi parce qu'il a solo donc akufa na souci yo yebi yango te amen amen biso banso tozalaki na ntango wana mais aujourd'hui lokola tozalaki basali baspécialiste ya bato oyo baye kozwa biso mpo tokoma basali na bango yesu abiki lelo tokoma lelo basali ya bosembo amen amen acclamons le Seigneur notre Dieu. Non maboko beti eza comme si osepe na parole wana te po moto amokili alingaka jamais ndeko nakende liboso ata na mimbongo taka na mimbongo wa mimbongo pamama bafandi abo na bibala bafandi abo akende kaka awa na mboko kuna tokende na sefu akende ko découvrir que kuna bazolibisa or alléluia akomi kuna atsombi yango ka par hasard ayeli beti na nango te mwa 10 000 akomi na kisasa ateka na 100 000 aye na mboka mbala moko baboni akomi mokambongo ozokola kasindikisi nzoka sindikisi te mais azwi eloko moko epesi ye bomengo est-ce que akoyi biso yango alléluia akoki ata ndeko na ye akoyebisaka jamais alingi arenye ye moko akonza bango ye moko mpo azokende kuna na kuku azwi ake ateki aye bobali kosenga ye ye apesi yo 1000 francs na tongo boye ofukami yaya bana batangi te mais aussi oyebi esika oro ezali mais lakisa ndeko na yo akende mpe kozwa bokoma ebele na bozwi na libota bato mosusu bakopi apartir na bino mokili eza ndenge wana mokili elingi teke moto mosusu akende liboso mais mwana na nzambe ala moto oyo il faut apela il faut angenda bato batopekisa mpe na deux raisons raison liboso atikala toujours aveugle amona te deuxième raison yesu ayoka ye te bazokompeshe ye bazokangela ye po yesu akontinue akende kaka ayoka mutu wana te comme ça atikala toujours condamné na aveuglement mais yesu okoki koaveugle ye te les gens du monde bato balingi teke yo ozala bolamu to liloba na nzambe ekopela yo mpo ozwa bolamu te alors les gens bangana koempêche yo kopekisa yo meme na libala eza na bala ebele awa na kifuma ekufi mpo na eglise alleluya amen amen natakaka kifuma te mais partout bisika tozali so nataki kifuma parce que toza na kifuma te lo je ne vous vise pas mais moi je prêche eza na kifuma mabala mosusu ekufaki to ekufa kaka to ezokende kokufa likolo ya nzambe likolo ya eglize likolo ya eglize mabala ekufa likolo ya eglize papa alobi ke non yo kuna na parole ozobili ozokoka luke du tronc
que dans mon école ici, vous avez un petit bon pour la mouvement. À pour vivre qu'on a mon azam de la vie. Na montre esse cabo e como uma pergunta na il a comme ça la capitale de l'ordre de militaire. Vous pouvez me montrer alors na comme une moto. Vous savez, nous avons un miracle. Après ça, vous l'avez mon corbeau et lingi. Naye pour la mayotte, mais nous avons que les gens n'ont pas les pouvoirs parce que papa et maman pour bandalelo pour faire na pour la simana. Pour la makambo église dans les sociétés où il y a pas de liberté na pour l'église na pas qu'on a bon pour moi c'est libéral les église na 8h église na 15h église en tout cas je suis fatigué si tu continues encore vous allez rentrer chez vous amen amen on que l'église est nation batufo pas mon abola ngana ko ya na kala ko lati maman a dit que vous apparemment, à ça nous sommes sautés. Sauf que nous avons lobby. Amen, amen. Amen. Papa, à côté, étant gaïté, l'église, on se fait la mouvement, pour y aller, les Camerounais, les gens, pour apporter une solution. Regardez les gens dans leurs yeux, dans leurs vêtements, dans leur habillement, dans leur face. Qu'est-ce qu'il a comme problème? On a compris ça. On a compris ça. L'élo, il est dans la temple, tout éclairé. C'est-à-dire, le corps qui est témoin, pour qui serviteur, pour qui moussali, il y a un ganakis. Pour qui moussali, il y a un magicien. Pour qui moussali, il y a la sorcière. Il y a ce que l'élo, le corps dans la temple, éclairé. L'élo, comme appelle serviteur, il y a vérité. Comme serviteur, il y a justice. C'est-à-dire que l'église, et il y a aussi que Oyo, Azam Moussali. Amen, amen. L'église, il y a Azam Moussali, il y a Azam Moussali, Satan. Il y a quelqu'un de belé, il y a aucun amour, il y a aucun amour, il y a aucun massacre, il y a aucun massacre. Il y a ce massacre qui nous a donné le petit na ume na yango na ume na yango na ume na kimboki na ume na kisi leo na lili loko na kio yaka no kepa na ngai kata na seka na ngai kata na papu na ngai kata na boda na ngai polisi na mtu na yo yesu ayo kayo yesu soko lo bien de moi kaka lelo il est déjà là et il va dire bolo banaya et comme tu es là soko lo bien ngo ke yesu bokoko na ngai banda bakufa papa kufa mama kufa batekelaka grand frère grand frère kufi atekeli ngai odia ona pe asali botolia bana ya bato ya bande kwemele lelo na liki oya o délivrer ngai na la sous aveugle te parce que na kilogi na takeli ya aveugle je ne sais pas que yonde muto moni sakabato lelo yako moni sangai na mona pole na tika makabwana na koma mutu na yo na koma mosali ya vérité. D'accord, mosali ya vérité. Magie, Yebisaye, Aza capable, et déjà possible, Aza nzambe, rien ne peut lui empêcher. Oh Seigneur, soyez madame. Uko misanga musali na kusema ulo la gani na kata mali Yesu masikia kitaka tenisiko lokola biso olimo nyonso ya mabe bengala bilimo mabe nzambe kaka biso
tokoma bato ya sika tokoma temple na yo temple elemo ya bosantu o Seigneur. Bombela na kombo na Yesu bima na kati na bana yo bima na kati na bana yo molimo ya kimoti bima molimo ya mashi bima molimo ya kisi bima na rosa bakonzi nikona milimo nyonso naza kozwa autorité nikona milimo nyonso naza kozwa pouvoir nikona milimo nyonso ebima sikoyo na bobo ya moko na biso naza autorité naza pouvoir na kombo na Yesu naza pouvoir na pouvoir na kombo na Yesu tobengana milimo nyonso ya koboma bato ya bapoisson milimo ya stérilité milimo ya impudicité milimo nyonso na bomoi nakobengana yango na kombo na Yesu nazi autorité sasa ekimokomolwa na bokonzi opesi nga na tongo lelo nazi autorité nazotelemela contre la résistance nazotelemela contre la résistance oyo baza koya mpona koya kopekisa elokosaka te nabengani bango na bomoi ya bana na yo na kombo na Yesu nabongani bango na kombo na Yesu nabengani bango na kombo na Yesu nabengani bango na kombo na Yesu au nom de Jésus bima na kati na bana na Nzambe kende na bisika bikauki bima na boko ya bana na Nzambe kende na bisika bikauki bima na boko ya bana na Nzambe kende na bisika bikauki bima na Nzambe kende na bisika bikauki milimo ya maladi nyonso na bengani yo na kombo na Yesu milimo ya epilepsi na kati ya kifuma na bengani yango na kombo na Yesu Masiya milimo ya impudicité na bengani yango na kombo na Yesu na kombo na Yesu au nom de Jésus merci mokonzi nakotelemela misala nyonso mpona moto kulukaka lelo nyonso na Nzambe ekende kotetula yango ekende kobrile yango ekende kokonsume yango na kombo na Yesu moto ekitaki etunaki Nzambe ya bana emoko na moko na biso ekende kosikisa na eve moto na Nzambe milimo ya kopuluka na moto na yoka mabondeli na biso mpe ya bato nyonso ya kifuma mbala nyonso oyo tokobanda koya kosambela awa Amen. yoka biso nawe kuna na likolo esika ofandaka yoka mpe limisa biso amen so basali tokofukama totona kona likolo senga na Nzambe ke Nzambe moto nyonso akoya awa azala na pasi azala na maladi azala na mikakatano azala na probleme nini soki atomboli mongongo kobelela yo kuna na lola yangola ye kuna na lola limisa ye biso basali tofukami mpe toyoki libondeli ya ntoma na biso na yo temple ya kifuma oyo euti na mosala ya bana na yo oyo bamipesi papa tongela yo ndako wape epai yo kokota mpona babanda kobondela mpe kobikisa yango basali na bafukami liboso na modiemo roi batomboli maboko likolo po ete na maboko batomboli likolo nguya na Nzambe ekita na maboko wana ntango bakotia maboko na bandeko banso bakoya kobonda kati na esika oyo maboko na bango ezwa nguya kouta epai na yo bayebaye na babika bamaladi bazala keri baza milimo mabe kima bango biyano nyonso bana koposa nkolo opesa yango bipai ozali likolo Nzambe na ngai tala na se bisaka tofukami yoka biso mawa limbisa mabe na biso toali basumuki liboso na modemo roi soki olimbisi te Nzambe mosusu lokola yo azali te yango topesi yo merci mpo tolimbisi moko na biso ya justice mpe baservitere ya verité modemo roi bandeko banso ya mboka kifuma ezala nzambelaka na eglize mosusu soki ayoki mposa ya kolobela yo Nzambe aye akoti kati na esika oyo afukami liboso na abeleli yo bipai ezali Nzambe tourne elongi
otala ye mpe otuna ye olingi nini alobela yo mpe obikisa ye modimo roi po ete peuple na yo ya kifuma atémoigne nkombo na yo nzambe ozwa lokumu na masose na ntongo ya lelo na nkombo na yesu masiya mokonzi mpe mobikisi na biso amen. Tobekeni Yesu monene na maboko makasi. Tokona basali bazali kozanga tondeka na Yesu maboko. Tondeka na Yesu monene. Haleluya. Baba na mboko ekomi ya kotambola. Nibate ekomi erde komi na monene.